Voilà, merci. Merci Bandeko. Partagez vidéo, s'il vous plaît. Vous partagez vidéo parce que mingi à Kolobezali. Je pense que les dernière vidéo dans ça là. Et message vidéo moko très importante. Voilà. Beaucoup t'abo partager ma vidéo, partager vidéo Bandeko. To komi na moment oyo pona ko tia vérité na combat. Parce que combat oyo e wumeli, parce que biso moko na kati ya combat tozali na d'abord infiltré. Donc Bandeko bolimbi sanga parce que là je vais frapper. Là je vais frapper, quand je dis que je vais frapper, je vais vraiment frapper. Bate bele bolimbi sanga parce que na nazwa ton oyo yamana na lobela makamna loba ate. Parce que na ebi ke mingi bokoloba bolobi nanga waiza kolobela makambo yote beta ye kara mais mingi pe voilà, excusez-moi bon ça titre Pichabi nanga bon ça titre je remets le pendule à l'air attendez bolimbi sanga mukena meko bon ça titre awa. Ah, bah message du sous-sous. Bandeko bolimbi sana bon sa titre parce que pour dénoncer l'infiltration dans les combats, ouais, c'est pas sans, c'est dans les combats. Dans les combats, vraiment Bandeko. Là c'est bon, Chomon, là c'est bon. Ouais. Là, c'est bon. C'est arrangé dans les combats, oui. Là, c'est bon. Voilà, Bandeko. Naebi ke bate bele bapekisi babi waiza kolandate. Merci à tout le monde. Loko bozo kota. Tozane bana pesa bambote. Parce que tant on a redémarré, on a pesa mutumoko mbote. Merci, Blaise Souvenir. Merci à tout le monde, Lolo Kamalandwa, merci à tout le monde. Bon partager vidéo, oh et comme la eso, Sylvain Yomakoi. Na ye, na ngai naza mobali sera sala mutu vidéo, a machaka mote, a betaka parabole te. Na ye, kosa la vidéo pour na eso, oh benga commanda eso, de son vrai nom, Esombe. Bon partager vidéo s'il vous plaît. Na ye pour nana répondre après 3 vidéos oyo basaleli ngai oyo yo nazali humilié oyo na fingami kaka parce que nazi opposition na nga na makamba mwana semi ba vidéo tout bomo ne salami o parce que na soutenir mwana semi na soutenir ba victime na condamné massacre ouais salami na ba Congo na komi sujet ya kofinga balaso bomona oyo donc eso bobenga commanda eso asaleli ngai 3 vidéos j'espère que bomona ki ngai jamais na salita vidéo moko contre eso mais il s'est permis yako sela nga ba vidéo. Et ça, la deuxième vidéo, na ye, téléphone ouvert. Tu bazako benga, bazako loba la kombo nanga, bazako cracher na kombo nanga. Mais jamais bon mona kingai na yaki, na loba mabe moko po na eso. Parce que po na ngai, toza na kati ya groupe moko pepe mokondi, c'est la famille. Soki muninga sali erreur oyo sepelite. Benga ye, au lieu ko le conseil la vidéo, il fallait pourquoi nazalaki na patience. Na solo li na batu na koko sola bango de façon que makambo ane si la azongi lisusu pour la 3e fois ko attaquer ngai ko vite pande ngai kaka parce que na soutenir mwana semi kaka parce que na bina bane Kongo batelema na ko rappeler na bandeko ke nazali na problème moko particulier te na eso
na problème moko na été na âge azali mukolo na nga na âge mais na mayele naza mukolo na ye ya 50 ans parce que à un moment donné il faut ko benga ka nyama nyama na kombo na ye et na sagesse na ngai na baki bon akosa la première vidéo ko za na se ya kanda aza grand frère ko benga to solola na kipete na continuer vidéo na nga mobilisation ya ko condamner makamba monastère mpe ko senga ba Kongo ba telema ayeli sous asali nga deuxième vidéo o bato aza ko benga baza ko finga nga bato baza ko benga baza ko finga nga na yoki yango na kipete na mikitisi lisusu na bon deuxième fois lisusu peut-être kanda na yeso continuer akobenga ndeko na ye andeko pourquoi yozo zo position oyo ekozala bien te to sala oyo je pensais qu'il pouvait le faire mais ya salango ta salango deuxième vidéo et nga na réponda quitter botikala komona ngai te na sala vidéo contre eso parce que tozala na groupe moko tozala ki parce que ngai jamais na kotikala ko sangana na peuple mokondi étant donné que eso aza toujours wana parce que c'est un infiltré na koya ko expliquer na vidéo nyonso nga aza mobali so alinga lo bala mutu azwaka 4 chemins te donc j'ai pas le temps de prendre 4-5 000 chemins pour na ya kolobela la mutu donc cette vidéo concerne eso obenga ka commanda eso parce que yetanga tanga ba vidéo asali ba vidéo na vidéo moko nde ba obenga ba vidéo ba obenga ba ofinga nga mibale a ciblé ngai a répété ba lo balanga nyonso vidéo mutu tu ayebi ka lo balanga akokaki kotanga kombo na nga te parce que c'est un bouffon c'est mobali ya mobali soko lingo mobali ya mobali azana ba kui permettez-moi le terme soko linga lo bala mutu muninga ne mobali akoleka na parabole te akoya kotanga kombo wa isa tu fais ça ce qui peut la sali likambo mais tellement que c'est pas un homme parce que mobali oya finga kana basi pamba mobali azaka na respecte même na ba maman je pense que bolu kele kombo inga lokola za mobali avec un H majuscule nazali grand garçon na koya na osala vidéo en face contre eso na expliquer que il faut que arrête asali 3 vidéos nga osala moko pe suka na lingi ba partager vidéo comme la yeso na informer boye deuxième vidéo na nga na kosala ngo na ndaku na ye na répéter ne vous en faites pas na yebini na loba na yebi na contrôler be mention na ngai na contrôler kanda na ngai na yebi ni na loba parce que ce qui n'a bena sala ngo na se ya kanda na nga sala ngo 2 jours passés dans la 3e vidéo mais j'ai pris mon temps de réfléchir enfin que na sala vidéo moko réfléchir pour na kena déraper te na koti sana ba innocent na ba tumsus na makambute voilà pourquoi na 2 jours naza na droit ya ko répondre mutu oyoyo aza ko finga aza ko lobela ngai mutoto liaka to melaka na ye oyo na sali eloko moko te tout simplement parce que ye azali chef ya ba combattant tant que yo okoti na vision na ye te soki osaleli ndenge mutu na ye zo raisonner te automatiquement okomi tribaliste okomi mbala moko kolabo. Donc ce qui n'a suivi 2 jours ya kovanda na olobelo côté c'est parce que na linga keza la vidéo mote na sia ba émotion na sia kanda. Voilà. Donc s'il vous plaît bande ko partager vidéo comme la eso o azana numéro eso bo benga ye akota parce que ngal ngolobela mutu na otanga na kombo na yo. Na ebisi bino boya sali 3 vidéos ngala lobelo ko mokote. Na yo sala la première vidéo ya suka. Na sali on sala vidéo moko ya suka. Soka sali 4e vidéo nga 2e vidéo na nga na ko sala yango na ndaku na ye.
Ne vous en faites pas, Nazaka ayebinga bien. Nakosala ngona ndaku na ye tokotia direct parce que tango yo loba ozo audace ya kofinga ka batu zala makasi na bitumba eso zala makasi yebinga bien. Ngana aza te lokola batu osala ba video bataki parato yebinga bien. Oyebinga très bien. Je pense que malade ozala na ona nzoto na yo bataye bakate. O bela na ba poumon soki nini. Nakobeta yo lukofika moko na bango très bien. Na sala yo vidéo moko, deuxième vidéo na sala on ndaku na yo. Parce que toi tu prends le risque d'insulter tout le monde. J'ai ma famille, j'ai mes amis. Tango zo tango finga ngai, na sali lo côté na lobe lo côté, ngai na liaka na melaka na yo, na tambolaka na yo, na zana groupe moko na yo. Que tu pouvais aussi m'appeler sur Monique Likambo oyo sepel na ngote. Merci Bandeko, vous pouvez partager vidéo oyo. Bandeko programme est simple. Bat musubo ko oye baté mais waiza. Jour à sali vidéo siliki, lelo sundenge moko. Lelo na yo mettre les choses au clair de façon que lobby na roya ko répéter en ngote. Parce que j'ai mes vidéos plus importantes que je peux faire. Oh, et ko servi na bana na biso. Je sais que ce genre de vidéos na bana na biso ba ko kola un jour ba ya ko tala ba comprendre ngote. Parce que ngana ça la vidéo yo ko servi même bat na 10 ans 15 ans. Mais à un moment donné, ça sera important qu'on remette le pendule à l'air. Parce que combat est ce que zo là, parce que na kati ya combat ba miyibi batamatolo batalo kuta ba kolabo ba infiltrer bazali. Non, le bango très bien. Ce qui est là dans la diaspora, tu as une solution parce que nous sommes infiltrés tina niveau ya likolo ndenge kaka muza lobaka. Et na kolakisa bino noir sur blanc que toza na un grand infiltré na combat oyo eso. Eso na vani na yo presque 7 ans na groupe moko. Donc na yebi makambo ebele bato ba yebite. Nazawa na yebi makambo ebele bato ba yebite. Bandeko problème est simple. So bomoni eso sala ba vidéo aza ko crèche nga aza ko finga nga bato azo benga la vidéo na ba finga nga. Ezala ngo ka eloko moko. Likambo ya mwana semi. Bo raisonner na bino ebele te. Boka sa tête tozana problème moko boye. Parce que ba conflit ezala kati ya combat oyo. Ezala makambo ya libanda ba kotisa ngo na combat. Mais likambo nga na oloba na bino ezali likambo moko. Ya mwanda semi, ya longi mwana semi. Bandeko. Na sala la combat oyo bato ebele bayebe ki ngai teke na zalaka Mkongo. Parce que na tikala jamais ko se prononcer na combat ya ba Congo. Combat na ngezalaki pe ezali toujours pe ko tikala ko zala pona Congo mobimba. Mais lorsque j'ai constaté que soki babomi batu na ba province nyoso ya msusu ya Congo to sangana ka biso nyoso toza ko soutenir ba victime jamais to comment la point ya ko condamner ba victime de toutes les façons ba condamner ka victimité déjà zali victime ko condamner ndenge nini baboma batu ya kamona sapu to condamner ba kabilisi ba rwandais baboma bande konanga ya baluba. Jamais to komaki na point ko condamner ba victime. C'est ça le grand problème. Problème yo so mo neza moko. Batu tout monde ba sala oyo ba lobela mwana semi ezali ke batu mususu bazawana baza ko soutenir ba victime en 100%. Ba mususu ba ye ba soutenir ba victime ya ba Congo, il faut que le ba Congo ndenge ezali, eza tribalisme te. Ba soutenir ba victime ba Congo et ba yeli susu ko condamner les mêmes victimes. Bande ko bomona yango wapi. Bato bazali ba victime, bo soutenir bango et puis bo condamner li susu bango. Tant makambo ne salami. Na tikala ki ko sala vidéo mon côté. Nazo tala bato ne ba osala ba vidéo tout. Na yo ko mona sikoyo. Oh. Poto est comme divisé.
Pour la Mwana Semi, je me suis posé la question, mais pourquoi tant que na Kasai, na Kasumbalesa, na Lubumbashi, na Kivu, na Bunya, partout na Mbandaka, en Équateur, to yaka biso nyonso to soutenir ba victime et to condamner ba agresseur. Mukolo moko te to komaka na point ya ko condamner ba victime. Parce qu'une victime, elle est déjà victime. Vous ne pouvez pas venir la condamner parce qu'elle a déjà qu'à souffrir. Mais boni na makambu ya Congo, ya ba Congo, makamba Mwana Semi, bato eko condamner na ba victime. Na eko tala, toza na kati état d'urgence. Pendant l'état d'urgence, c'est le président de la République qui prend la décision pour l'opération ya envergure au Mona Kiwana. C'est-à-dire na eko tala, un président ya mboka wana ya Muluba, azib ministre intérieur ya Muluba, sauf kaka songo mutu na yoka sala mutabandundu, mais akezo ba journaliste ya Baluba. Automatiquement, en face na nga la moni, il y a du tribalisme. C'est-à-dire groupe tribu moko boye, ba sangani ba kene ko humilier tribu moko boye. C'est du tribalisme et puis ezali quoi? Injustice. Tant na moni constat wana, sali constat wana. Nga nazali mu Congo. Lelo boye bien liboso boye bakate. Tango ezako yinda na mboka bato mususu na kenda kana tia maboko bato ayeba kutu teke naza mu Congo. Na moment na tribalisme ezalate. Maintenant ça brille chez moi à la maison. Natala bandeko oya ngai, o tozalaka na bango ensemble. Pour la makambu ya bakasayen, pour la makambu ya équatorien, pour la makambu ya bandeko na ngai ya este. Bandeko wana lelo babalusi minduki na bango contre bandeko ya village na nga ya province na nga. Bandeko na koyebi so ye mutune so zawana avant que ozala congolais ou congolaise, ozala no mutu bandundu, ozala no mutu Kasai, oza mutu ya ba Congo, oza mutu Équateur, oza nanu na tribu na yo. Oza na racine na yo, ce n'est pas du tribalisme. Tant la moni ke combat et kabwani. Pour le sujet moko oke fallait ki biso nyonso to soutenir Mwana Semi parce qu'elle est victime. Et pire encore, à sali loko mon côté à ma baie. Ah, biso nyonso to condamna ki yango. Waiza yo lingi nini, mutu nyonso condamna ki yango. D'accord. Ah, waiza mutu moko ta sepela ki na makambo wana, d'accord. Mais après avoir condamné Félix na basoda na ye na ba Rwandais. Pourquoi boye su ko condamner ba victime? Pona nini te makamba Kasai et na ko rappeler batu. Tango ba bomi batu na Kasai. Mutazala ki premier ministre Muluba Sami Badibanga. Tango ba bomi batu na Kasai. Le premier ministre ya occupation zaki Sami Badibanga. O azali na kate ba lien moko très proche na famille Tshisekedi. C'est l'ami intime ya Félix Tshisekedi Wakanambe. Mais moi aussi je pouvais le faire. Après avoir soutenu bandeko nanga Baluba, je pouvais aussi le condamner. Parce que ministre à l'époque, c'est ministre ya mboka na bango. Mais pourquoi on n'a pas fait ça? Pour nani te que to soutenu ba Kasayen, après to aussi condamner ba Kasayen. Pour to sala kangote. Et tant on a remarqué loko wana, bandeko nanga, na yo sala nini, na bimi siko na média, en tant que l'un yaba leader yaba Congo, na bi trop c'est trop, to benga nya bandeko bazo réfléchir loko langai, api tout ce mongo, bazoro bilel, o liboso boye baka teke babundilaka, bazaka ba Congo boye baka bazaka, pichuku tazali mu Congo ti ya nini te ya ba Congo te, aza ana mongo. Mais pourquoi yoko ta makambo? Parce qu'il est juste. Parce qu'il est juste. Tobani ko benga ba bena Congo ba sangana. C'est normal. Ça brille chez moi. Il y a un danger chez moi. Bande konangai ba bwa kisi province nanga siko ngape na bwa bande konanga ba bwa kisi. Et ngape sou na bwa kisi non? Tango na ju décision wana.
eso o benga commandant eso pona ye position na ngai sepela ki nango te. C'est tout à fait normal. Et ça normal. Na ko sala discours moko boye ndeko laninga o sepeli nango te. C'est tout à fait normal. Mais la moindre des choses, lokola to lia kana yo, to mela kana yo, to zana yo na groupe moko peuple mokonzi. Téléphone benganga. Ah, Waiza. Mais pourquoi yo sali loko boye ko soutenir mutu la boye. O benginga ndeko na yo solo nanga. Wayambo benganga. Tanga ba keno to zaki téléphone to benga kiye. Wayambo abenganga. Wayamba lobelanga makambe belete. Wayamba conseiller no, Waiza to bundela mboka na biso ko soutenir mwana se mwana te boy. Ok, nga bitumbalanga ezali te ko soutenir la personne de Mwanda Semi. Je peux aussi les soutenir. Nenge eso soutenaka Moïse Katumbi. Na kobete la bino masolo ya Moïse Katumbi na eso. Boza la skoche bo partager vidéo et comme la eso. Parce que nga na mobali. Mobali so nga loba akendaka ba 4 chemins te. Ye azo kele ba 4 chemins nga na ye en face. C'est la première vidéo, après c'est 3 vidéos. Asalinga 3 vidéos na loba te. Soka songa sali 4e vidéo, nga la la 2e vidéo menanda kunaye. Et so ozawana oyebi de quoi je suis capable ya kosala. Nga za ba pitute o sala ba vidéo ba memanga na logique, bosuki na na téléphone. Naza odombo te, naza zoro bilele te, naza ba babente, naza batu o finga te, naza ba liangando te, naza diga mokonzi te. Nga za Waiza. Nena lo ba na vidéo, nena lo ba na terrain, oyebinga très bien. Oyebinga très bien. Na ko démarrer voiture, na ko ya tina ndako na na Bruxelles. Et deuxième vidéo na ko sala ngo na ndako na yo. Parce que yo lokola ozo kanisa ke batu nyoso bazali ba victime ya kozanga kotanga classe na yo. Et songa aza victime na ngai nazali, pardon nazali na bande nazali responsable ya kozanga kotanga classe na yo te. Soko qui t'a kotanga te au moins l'environnement et qu'on peut ça au conseil. Tu ne peux pas prendre les leaks. Yakoya ko finga ka bato bazala ba famille ba responsable gratuitement. Non, on sali pas nanga à 3 reprises s'il vous plaît. Mukolo moko te bato moninga la sali vidéo contre eso. Parce que la première vidéo n'a conseillé comme non, c'est mon frère. Akolo bango na kanda c'est normal. Na kipete bato lobby na kipete. Deuxième vidéo est comme il y a ma kasi bato azo benga bazo finganga yazo loba bomona ki ngai na loba ki pete. Je me suis dit bon c'est la deuxième fois, c'est toujours mon frère. Il peut se tromper à cause de la kanda moko boye. Mazandeko. Suka toko solo la. Na sala la vidéo na nga ko mobiliser ya ko attaquer ba combattant pour la kozanga unité. Azongi la poko na ngo asala linga vidéo a répéter maloba langa nyonso. À ce moment-là, on a dit que non. Oh, il y a comme un problème sérieux. Le mec a personnalisé le problème. Donc, à ce problème, il y a comme il y a. Mais là, vous savez pourquoi et so à ce qui m'a kamamouanassé, mais comme il y a. Na expliqué pourquoi et so a lingite mutayo kamakamuke ba Congo ba sanganato mutumoka soutenu mouanassemi. Na expliqué bino. Laissez-moi finir avec ma réflexion. Parce que mingi boyeba ki makambo ote. Alors, tant na yo mona sikoyo makambo eke nende ngwana et so sepelite. Siko bandeko. Mabenini oyo ngana salaki ya ko soutenir publiquement Mwanda Semi. Mabenini. Na rappelé bino boyeba ate. Le vrai problème oyo et so asilike lenga. Asa ilanga vidéo même na zoro. Problème eza nini? Eso aza mutu ya katumbi bien. Eso aza mutu ya katumbi. Eso aza ba lien parental na Salomon Escadé la conseiller l'ami proche ya Moïse Katumbi. Et tango batu yo baganga peuple mokonzi miyibi. Peuple mokonzi balia kamonga Katumbi. Peuple mokonzi wa miyibi.
tofinga makaba miyibi pona ye tondima babero wana tondima msu bato bafinga biso ba miyibi pona eso yebisa biso na Mwanda Semi na Moïse Katumbi nani oyo ba Congolais il faut ba soutenir. C'est ça ce que moi je veux savoir. Parce que muyibele ki mingi na combat oyo. Tolingi lisusu ba j'ai double tête. Makambo fait si là. Ba ne connaît ko la vidéo oyo pour na commettre fait na makambo oyo. Nazana ba dossier belé. Kaka nengari magia le baki baza ba dossier belé boye ya Félix. Nga nazala ba dossier belé. Nga nazana ngo. Alors mutu moko ta ya condamné nga parce que tango eso zo finga nga muto na lia kana ye na mela kana ye nga nazana groupe moko na ye mutu moko te ayaki apekisa ki succès na olobe na wayambo oza vie na ngai oyebile tozalaka nazana respect belé pa na yo na yebi ndenge mwasi na yo mama Didi alingaka nga respectaka nga mais na o rappeler o boye soki ko continuer ko supporter ba bêtise ya eso zala sur lobby ya eso ko salela o vidéo nazo pesa message pa ya wayambo parce que défaut ya boketu alingi ko yoka batu nyonso alingi ko yamba batu nyonso facilement mama Didi soko zoyo kanga na expliquer yo Didi soko zoyo kanga soko conseiller wayambo atika ko yamaka batu nyonso facilement et so azo koti sabo ketu na ba problème ebele makambo ebele bomone lata boketu na poto o c'est eso na mwana ndaku na oloba ngai na mwana ndaku peuple Mokonzi na 2014 avant sortie officielle la peuple Mokonzi nga la sala ka réunion na na peuple Mokonzi puis tout chemin au témoin Christian Bola témoin Gabriel Katako témoin to sa ba réunion à la pierre tranquille na libanda ya gare Châtelet ya métro Châtelet maîtrisé ndenge mo boketa sala bato vidéo lobi akosalela yango boketu wayambo lobi akosalela yango mama Didi lobi akosalela yango Edi Bolombo. De toute façon il ne considère pas Edi Bolombo. Donc wayambo nazama me bele na robeta eso malheureusement ekolata na yo et je me réserve et ceux qui n'ont pas mingi ya okota mulaite pour na respect na yo boketu pour na respect na yo kulut na wayambo yango na ozala maîtrise mais kanga mbwana yo wayambo jouer rôle ya kimukolo kanga mbwana yo parce que lokola Edi Bolombo boyo ke la été greffé international mutayo ke la kasate malgré âge na ye na groupe mutayo ke la kasate wayambo kanga mbwana yo wayambo kanga mbwana yo ya eso postango na soki na yela ba preuve mususu oya okanisa ke nga na asala vidéo pe pona yo alors poto koma na point wana te oyo ezali premier soin oyo eza premier soin deuxième soin kozala plus musclé avec des preuves tangibles et palpables na bino deuxième soin à part ya makofi kozala ba preuve moko tangible et palpable ado boketu wayambo kanga mbwana oyo eso na poto to lembi ba kombata ya miyibi ya lokoso ya ba infiltré problème est simple problème est simple pourquoi eso aza obundisa biso batu oyo to soutenir ba Congo na Mwanda Semi c'est parce que Moïse Katumbi azali na mwasi ya rwandaise Moïse Katumbi azali étranger c'est ça le problème Katumbi Francis Kalomba azopesa mbongo epai ya eso po ya ko attaquer Mwanda Semi parce que Mwanda Semi aza ko temela ba rwandais bazali ba bokilo ya Katumbi c'est ça la vérité
Na Congo soko telemeli Rwanda bako telemeli Katumbi. Otemeli Rwanda, otemeli Félix, otemeli Rwanda, otemeli Francis Kalombo. Et Katumbi nanzela ya Francis Kalombo na ndeko ya Salomon, na ndeko ya Eso. Na rappele bino Salomon Escadela ndeko na ye. Obo mona ba finga ka biso na diaspora, peuple mo kondi miyibi. Peuple mo kondi ba ozamba Katumbi ba finga. Peuple mo kondi ba soka mbongo ba finga Félix. Peuple mo kondi te. Eso. Et le kolo boke tu premier ayoke la karo boke o eso koloba azaka kaleki na ngai na sala kobone azaka kaleki na nga mais leki na yo wana lobe ko sala la vidéo parce que azali impoli muto ayebi ko respecter batute akotika ko respecter yo te tango bosokanga awa keno non peuple mo konba zoka mbongo polo ba finga Félix. Peuple mo kondi bazwaka mbongo yango bafingaka Katumbi te. Bo changer langage wana. Soko tuni pichu ayebi ndenge makambo wana ezalaka te. Ya bambongo Katumbi tuni Krista bo tuni ngamoko peti bolo ngamoko naza na yebi te. Mais tolata kaka ber. Pona ko soutenir mwana mai mutu moko boye na komba juste pona ko ya ko yiba. Olingi musala te otangi te. Ata soki Kongo bongi. Oh, Félix, il dégage. Bon, Félix, il sort à Longwe, là, Balongwe, Félix. Barwande, Balongwe. Balongwe, le bango Félix, Balongwe, Barwande. Congo, Tikali, te récupéré en haut. Yo, et so, Rosala, wapi. Et so, yebisa, biso, na Congo, Moussala, ni yo, Rosala. Classe, yo, tangité. Moussala, Rosalite, la vie. Donc, vous pensez que Congo, on continue, Rosala, ya chance, et l'oko pamba. Yo kanisi ke Congo kosalaka ya chance eloko pamba parce que yo zali ndeko ya Katumbi parce que yo zali ndeko ya Salomon Escadela Congo ya lobby et cause l'avantage na bino. Voilà pourquoi batu lokola ba eso balingi te combat ici là. Ah oui? Batu lokola ba eso balingi te combat ici là. Parce que ce combat ici li et là on sort la source na vie cause la te. Parce que vivre en combat, lier en combat. Il faut battre de la mbongo pour vivre en ango. Classe ya tangité. Bon, la vie c'est normal. Au côté la classe pour la raison XY. Mais la vie, ce qui aux États moyens la classe Moussala expérience à Moussala peut contaka. Peut-être Moussala na yo pe et quoi que sungaye na expérience aux na vie na yo. Aux anges na yo diplôme, ou autant de nos classités, mais on travaille mingi na vie. L'expérience wana tu peux encore travailler na mboka. Yo autant classité. Yo salate bano ya na poto salakate. Aux attend 10 fiches de paye au billet de paye 10 aux alangote 10. Non bandeko bolimbi sangai soki na okende nzela wana. Parce que ngai so na bagi na kota bloka banda kala na sala vidéo oyo dès le premier jour à sala nga vidéo na tikala kolobelo ko moko te bo mona nga ite sika na sali vidéo lelo bozo ko pekisa nga mais mutu moko ta so ki tambe nga eso op mo pekisa ye asali na première vidéo likambra sali na yebite. Na monongo normal bon asa kulutu to salakane groupe moko peut-être na beti libaku kulutu a limbisa a tokobenga na tokosolola. Na fa na susu boye deuxième vidéo et na deuxième vidéo là c'était encore plus grave. Bato benga bazo finga ngai na sale le côté na liaka na melaka na ye na za na groupe moko na ye. Oh. Mais bato bengi balobi na tali vidéo là bon. Deuxième vidéo peut-être ndeko na ngazak toujours na kanda na ngam. Mais kanda pe likamda sali na yebite. Na bato tikata eleka. Soki na lobi na loba boye et bato mususu ba ko profiter nango. Combat et comme matata ngala lingite. Parce
Parce que je suis parmi les rares combattants, on a son alaba combattant nyoso. Les rares. Na respecta mutu nyoso. Nata la boye, na sali vidéo pour la dénoncer ba combattant nyoso ndenge binanga mona kati ndenge toza la unité tout hier zonga sali sous troisième vidéo. Donc c'est comme si que ngai na sali ki ba vidéo moko pona ye, ton attaque ki ni to na problème. Toza na problème moko te na eso à part makambo mwana semi. Toza problème moko te. Tout simplement parce que lokola ye Katumbi azo pesa ye mbongo pona ko attaquer mwana semi. Bolimi samuke. Lokola ye azo mbongo pa ya mwana epa ya Katumbi. Azo mbongo pa ya Katumbi. Bolimi samuke parce que nanga ta ma message na bino. Eso azali ndeko ya Salomon Eskadela. Salomon Eskadela conseiller ami ya Moïse Katumbi. Eso mbula azwakane mbongo pa ya Katumbi. Tango bato amoni balobaka wala pepe mokonzi muyibi te. C'est lui eso. Na 2019, février 2019, na sali stati. Na dénoncé Katumbi na Bemba. Bengangai. Je suis en direct là. Na sali vidéo. Nga na 2019 si na mona daki Katumbi na Bemba. Barotika Fayulu. Na 2019 na mois de février. Et so ala ningai ni bosa benganga. Waiza. Tika kote Katumbi na makambo yo. Katumbi azo bundela mboka solo. Katumbi a dépensé mbongo ebele. Tika Katumbi. Longola publication wana. Ozo sala neza désordre. Bandeko. Na respect ya groupe ndenge zalaka. Na retiré statut wana. Na retiré yango. Toyamba muzitu na Belgique. Est-ce que eso azali azala capable à expliquer la population na diaspora réunion oyo bango basalaka a expliquer biso tanga kutana na muzitu avant que to yamba ye o biso ba oyo to yamba ber ba yina biso ba tumso ba yinaka biso na diaspora parce que to yamba muzitu na ebi mutuna makolote bon ko soutenir kaka idéologie ya groupe. Est-ce que so aza capable ya koyebisa biso réunion oyo bakutanaki na muzitu 2 jours avant? Donc na combat oyo soki mutu a réfléchi lokola esote a komi kolabo. Soki mutu a réfléchi lokola esote a komi tribaliste. Mais yesi kotanga azo soutenir Katumbi. Bandeko, tozo ganga chaque fois ah les Congolais t'occupent, ba Rwandais bakanga biso ba Rwandais. Tozo teme l'occupation, mais un soi-disant grand combattant azalaka na ba Rwandais. Parce que tant que soutenir Katumbi, on soutenir ba Rwandais. Moi si ya Katumbi une Rwandaise. Maître ya Katumbi Paul Kagame. Katumbi qui n'est pas congolais. Si ko occupation tozo ganga mbula na poto awawa. Boza sire ko sila na bato lokola ba eso. Bandeko bolimbisanga. Combat ekufa te, combat ekabwana te. Ba senzi nde ba kobima na combat. Combat za pola ba senzi te. Combat ekufa te. Mais to komi na point kotanga nyama na kombo na ye. Ngana mobali. Ngana mobali. Nango na ebisi yeso. Soka sali 4e vidéo. Nga 2e vidéo na osala na ndako na kota direct na ndako na ye. Comme ça lokola azala munoko ya kofinga batu. Azala pena na makasi ya kobunda mabuma baboko. Comme ça soza makasi abetinga. Mais
Il faut pika na ebite na tolo nini ya bunda. Na pema nini ya bunda. Tellement ka ebika za na maladi na ya kati. Akoma ko luka ba problème. Yo tango ba ko simba ye, ali mukanda na ye e mata to makamna ye mata lisusu. C'est ça le problème andeko. Naza libre soutenir mwana semi. Nengo za mutakatumbi. Nengo lega mwa katumbi. Est-ce ngana lega mwa mwana semi? Est-ce ngana naza libre? Parce que jusqu'à présent la moni mabe mwana semi masalité. Naza libre ko soutenir ye etalinga, nga etalinga. Nga etalinga. Ce qui yo le ko soutenir ye te, on sa libre. Mais t'as pas le droit ya ko finga ngai. À 3 reprises, na qui peut de 3 reprises. C'est comme si tu as un problème particulier. Exacté. Exacté. Alors, si base de quoi il y a la vidéo finga? Si base de quoi? Si base de quoi? La vidéo banako finga. So ba mona bitumba o ezo umela. Bozo mona distancé ça ngata combat parce que na kati ya combat, il y a des gens, agents double. Dans le cas là, il y a Katumba zo pesa yembongo. Le cas là, Francis Kalomba a pesa yembongo. Aye ko attaquer moi na se nyoso ba mona o motivation na ese Katumbi. Tout ce que vous voyez, oh, tozo bundela biso unité, to bundela de Congo, biso bundela te Congo te o bundela Katumbi. O c'est la clair. Zala clair ko bundela Katumbi. Zala na courage a yebisa batu ke Salomon escadela ndeko nanga, Katumbi pesa nga mbongo. Zala clair, zala courage. Parce que zala courage a finga batu. Francis Kalomba ya pesi mbongo. Na expliqué bino. Ce qui bon mona qui est so comme ko finga Fayulu, c'est parce que Katumbi mta pesa ke mbongo. Na ebisi bino nga na mona ndaku. Parce que bon ba vérité no se bima. Tango bon mona qui est so comme ko finga président Fayulu. Ezalaki tango parce que Katumbi na batu na ye baza batu ya Félix. Katumbi na Fayulu bayoka na asusu te muta ko sebete la muka se panzana. Katumbi bango Félix. Balingi suko zala na Fayulu te munyo sa yebi yango. Alors pour la koluka sikoyo ko diminuer Fayulu, pour la koluka sikoyo ko humilier ye, ba pesi et sombongo et pas ya Francis Kalombo. Si vous voulez comme ko finga Fayulu parce que ya vivra bongo. Et sauf finga batu pour vivre, c'est comme ça. Combat na yangwana. Combat na yangwana. Ngana ya te pour soutenir ah non ba pour na Fayulu c'était nazo yebisa bino makambo ngai na zala na kati na yebi. To finga mi trop to leka monga Katumbi. To finga mi trop ba mi yibi. Non? Ngana ko continuer to benga nga mu yibi na mbonga ali akate. Non non. J'ai ma famille na za bande ko na ngana ba camarade. Na ko linga te ba pointa ngai ke ya mu yibi. Ali akamonga ba politicien de façon na kemba nga moko. Na ko supporter te ba continuer benga nga mu yibi. Bande ko na so sala vidéo oyo ah bobo mamoto waiza komba zo kende wapi Kongo tozala besoin makambo ote na komba de bino bozala besoin ba vérité te mais bozala besoin ba miyibi na komba mutu moko boye abimisa image qui a grand combattant botuna eso banda zala na komba to sala ba commission na komba commission ici ba kotisa ye eso yo combattant munene na tuna yo commission ni ba kotisa ya part to tika ka toujours na TV lobaka wana na lobaka na yoka paso yo musaneza ko loba to sala ba commission awa ngame to sala awa action nini o to vana na bureau boy bureau evandi to ba combattant ba vana ba réfléchir yo eso ata moko ya te parce que niveau no za ngwana te niveau no za ngwana te
Donc on ne peut pas continuer à se mélanger. Na bazoba, na batamayele. Tu vas continuer. À un moment donné, il faut te faire mafuta nini, mai nini. Tu vas continuer. Comment bato batangi bafana na yo zoba moko boye? Parce que on zaka mbongo ya ofingaka bato ela tarabiso. So on lia mbongo katumbi, lia mbongo na yo calmement. Koya ko finga ngai to ko sela nga ba vidéo te au moment où nga na yo toza na problème te. Toza na groupe moko, to lia ka to melaka. Na ko ya Belgique to kutani. Toza na problème te toza groupe moko. Soki na sali likambo. Zwa téléphone benganga. Ndeko likambo pourquoi ke na ngonde ngwana. Waiza, comme melango boyete. Waya mabenga ngaiti. To solela wayambo. Mais tant donné que na yebi ke makambo ya mayebisa ngaisa na ngonde ngwana te. Ke nazo ngala kabola combat pour battre pas que soutenir mwana semi non. Vérité zali ke waiza boya ki injustice e salamaki. Waiza boya ki injustice. Parce que tango tokenda, tango babomaka batu na este, jamais to yana, tango babomaka batu na este, na beni, to yaka, to soutenir ma victime, et puis to condamner ma victime. Jamais. Jamais. Babomi batu, Rossi timanga kufa. Jamais to ya to soutenir Rossi, après to condamner sous Rossi na famille, na c'est jamais. Mais pourquoi si koyo ya massacre ya Bakongo, ba soutenir Bakongo et puis ba condamner bango lisusu. Ngai zoba na yo, lokola yo muto tanga na otanga na osa ba blocus, ya ba 200 ba livre à 200 pages na zala na yo. Tanga na otanga na butu na 2h du matin, na sima kolotie na mai puna sa la blocus, ya ba tepe na nga na zala na yo. Donc mutu neti ngai na suite ya kotanga mukie. Naba na koyoke la yo mutu o tangite. Le monde à l'envers. L'inversion des valeurs. Trop c'est trop. Na komi na poana sa la vidéo. Yo so ki nzambe mo kondi. Kende ko nika musika kanga mbanga na otika na makele zanga tina. Ozaki wapi pona ko sola na esotanga ali mbonga katumbo zala wapi. Ozala wapi pekiseta nga osala vidéo zo finga nga ofele gratuitement. Ozala ki wapi? Soki nzambe mo konzi fuati. Ozala wapi? Bozala wapi? Asala nga 3 vidéos awa nani oya bengi eso pekisa ye? Nani? Nani oya bengi eso pekisa ye? Na bundi na komba toujours pour na unité ya komba oyo. Nana yebeki nga sala mukongo nani? Nana yebiango. Na sali tout na éviter, zulu mokoso na sali tout na éviter. Na lingite batu ba comprendre que to problème moko ezali na kati ya peuple mokondi. Na kima kana répondre kate. Asali première vidéo na lobby le côté. Asali deuxième vidéo na lobby le côté. A comme la troisième pourquoi? Bazo papier na bik ba pesa eso. Eso. Bazo papier na bik ba pesa yo ba nako koma makambo yo lobaka. Soko koka. Toyebani te. Toyebani eso toyebani. Boti o distra biso na komba oyo. Botika. Yo soko za oye okota komba pona matolo ngai te. Ngai na koti na komba oyo pona kene ko corriger mama be na amona na mboka. Na visa na ngai za na comme gouverneur na province moko ya mboka na nga. Oh, ezali différence makasi ngana yo. Yo osala komba po katumba pesa ra toujours bon. Dans na âge na yo libandise ko ebotami, oboti akomana na libandi mandefu ebele, moza toujours mwana musala ya katumbi. Na âge na yo ozoli mongo ya étranger, mozolo ba le Congo est occupé. Je m'adresse à toi et so. Na mobile na kenda gauche droite te. Soko te tembe to sali rendez-vous to kutani to te direct ngana yo. Ngake na de chemete. O meminga na nzele ya papier na biki na za makasi. O meminga ina lumbe ya nzele ya bakombata na makasi. O lingi na makofi na za partout. Na se comporta comme pasteur, comme médecin, comme journaliste,
comme yanke comme kuluna nazara nyoso ça dépend à ndenge yo memelanga nazo rappeler bandeko boyebi problème ité pour boka moi c'est quoi le problème patience Esther c'est quoi le problème na expliquer bino problème ezali boye bato ba continue na retard na expliquer bino boka nsaki ngai na komi koloba pamba na komi na diviser combat na expliquer nous pour comprendre bandeko bo limbisa nga na bande na pour bato ba continue retard na expliquer bango le problème eza boye bandeko babomaka bato na este na Kasai na Kinshasa partout to sangana ka biso nyoso ba combattant nyoso boyoka nga très bien peut-être so boyoki ngai bokosia batu ba makambo bo na ngote mais ekomita ba bomi batu na ba Congo ba combattant ba kabwani c'est ça le problème nga siko na mitali Mukongo ya Gombe Matadi maman na ngai d'ailleurs eso faut ba expliquer biso identité na yo non là c'est sérieux avant de continuer l'explication eso faut expliquer biso parce que mutu moko bengi ngai ayebisi ngai na maniema ba tribune na bango ba kombo ba esombe ezala raté parce que tango o mona un Congolais zo soutenir ba Rwandais en tout cas il faut total la liste mi balé parce que la Congo na ba infiltré baza partout et sauf faut y expliquer biso on peut ça 3 générations ya papa na yo peut ça biso 3 générations ya papa na yo comme on ngote que yo comment aux la identité wana on s'affiche un grand combattant mais on soutenir ba Rwandais bandeko tana yo komona na expliquer pour comprendre ça problème ezali tana yo komona combat e kaboni tamba bomi batu na ba Congo mais tamba bomaka na Kasai to za ensemble ba bomaka batu na Kivu to za la ensemble pourquoi na ba Congo batu akabwani sikoyo basali massacre na ba Congo ba combattant ba kabwani ngala za la côté nini nga siko mukolo province web sangana kende wapi boye bisangai na kende wapi babomaka na Kasai na province na ngate na kenda kobunda na bandeko nyonso ba province nyonso babomi batu ngai na bundaka boye biango très bien na bundela bato ebele bayeba na Mukongo siko bayako boma na province na ngai bandeko na nga bakimi bandeko na nga bakimi siko boye bisanga na landa bandeko na nga basundeli famille na nga to na landa famille na nga même yo muto olanda nga o na place na nga osala condamné na place na nga okosala nini bandeko na bundana bango soki ekwei na bafamille na bango nakenda kotia maboko sikoyo ekwei na ndako na ngai bandeko wana bakimi nga natika famille na nga ala na bandeko wana be nasala nini nasala nini elokola nga nasalaki video bolimbisa nga muke loboko eleka bolimbisa parce que y a tellement de messages tant nasali video après ben injustice wana na yo komona président ya Muluba Félix Tshisekedi parce que tant mboka za na état d'urgence c'est le président de la République qui prend des décisions ya envergure bomona ki wana tant na moni que président ya Congo ya Muluba abengi ministre intérieur ya Muluba Kasongo Muluba onanyoyo Eliezer Tamwe Muluba Rwanda soki nani yeko disika uta yebana te Bibi Kapinga Muluba basangani bakeko humilier mutu oyoyo mutu aza la raison entre temps totala Gedeon Kyungu abomaka batazolia batu bapesie bambongo bapesie ndaku bayambi ye la cortège ti lelo aza la liberté mutu moko atakenda kotuna ye mutu moko atainquieta ye sotala mona esala mipa ya mwanasemi oh non waisa ozo soutenir mwanasemi mwanasemi abundela mbongo na ye mwanasemi avec bapesa ye mbongo na ye tika mwanasemi asala na banda Kabila yebisanga nano asala na Kabila te nani na Congo wana soki mwanasemi asala na Kabila bongo yo eso yo salaka na nani
Est-ce que soko za na courage oyebisa biso mutu yo sala na ye? Et lokola yo eso ozwi chance ya kotanga te. Zoba numéro 00. Na vanda na eso na yebi ka zoba. Soko pesi ya pape na bika kokoma te. Non, ya kanisa ke ya yebi ko loba ko finga ka batu, ozo finga nga na sala ka yo kote to liaka to melaka na yo. Ngai zoba na yo, famille na ngai mona ko zo finga nga ya ofele, na sali likambo yo te, kaka pona bina ko sangisa ba Kongo, lisumu na ngai yango wana. Lisumu na nga pona bike na ko sangisa ba Kongo, na bengisi ba Kongo, lisumu na nga bandeko ya problème mususu ezate. Azo leka aloba ke non, yabunelaka unité. Il faut que Moïse Katumbi na nzela ya Francis Kalombo ba pesa ye mbongo pa sala nyoso mona zo sala. Yango la yebisa boketi wayambo. Wayambo. Lokolo zo continue ko tambola na eso. Mi bongo maka déjà loba ko sala pe vidéo. Mama Didi. Lokola bozo continue ko bomba mwana nkoya zo na poso ya meme na ndaku na bino. Bokeba parce que lobby ko sala bino vidéo. Il est tellement mal poli, tellement mal éduqué, il ne respecte personne. Très impoli. Et ça, on va bien commander, ça très impoli. A sali ba vidéo, ozo bon mama, oko tanga kombo na ngai te, bat musuba benga na vidéo na yo, ba finga ngai, yo baka oui eza nengwana. Amen. Bino de ba combattant. Bolongo bolongo le bolongo la e. Yo eso yebisanga. Yo longola na peuple mokonzi. Tango peuple mokonzi sala yebisanga. Si Vermeil, s'il te plaît, nasili sa vidéo parce que tango so, basali ba vidéo au finga mututa lobaki. Tango basali peuple mokonzi, est-ce que eso azalaki? Peuple mokonzi na 2014. Na mois entre avril ti na juin na katwa na tango peuple mokonzi salami. Bato basali peuple mokonzi bazala misatu. Pitu Shomongo, Christian Bola, Docteur Alongo. Na on appelé. Bato asali peuple mokonzi bazala misatu. Pitu Shomongo, Christian Bola, Docteur Alongo. Mais tant basali yango, il a fallu un pivot moko ya. Balongwe, balalaki na ndaku ya Docteur Alongo. Bake tie pa ya Boketu. Parce que Boketu c'est un leader, c'est tout à fait normal. Et pourquoi peuple mokonzi salamaki? Parce que batali baba bengana ki waya mona boke na eso na combat. Histoire ngwana. Pona ko soutenir bana mai, bandeko na tangi basali peuple mokonzi, ba moni Boketu apesi yango force, Boketu apesi ba slogan tout ba monaka. Boketu apesi forme. Et ça zala te. Mutorolo pona peuple mokonzi za eza Boketu yoko holo bate ozala te. Ngai na yo te yoko kota période moko na peuple mokonzi ngai na yo. Yo profiter o profiter sikoyo okoma lokolo zali ndeko ya Katumbi ndeko ya Salomo ozalaka na Katumbi bandakala ozwaka bambongo na kombo ya peuple mokonzi biso nyonso bafingaka biso na peuple mokonzi miyibi peuple mokonzi ba miyibi bazwaka mbongo bafinga Félix peuple mokonzi miyibi bazwaka mbongo boye baliaka mbongo politicien non. Et ça, il faut à la claire à expliquer son rôle na combat à la ranini. Na sali vidéo moko pe asuka. On a sali moko pe asuka. Na roloba susute. A sali na 3 vidéos, on a yebi mutuna makolote na lobi moko pe asuka. Deuxième vidéo na sala on anda kunaye. Na sala on anda kunayo eso tokotia direct. Toyeba na ngana yo mobali nani. Bandekolo yango balonga yangwana. Conclusion na loba boye. Muta okabola komba ozala te. Ba senzi nde ba obima na komba. O ayebika musenzi. O ayebika kota komba pona matolo.
oyo akota komba mpona kimuyibi oyo atravaka na barwandais tokomi na taya kobenga nyama na mana kombo na pase tolembi tokotikala na poto mbula na mbula te parce que yo lokolo oyebi kotangi klasi te osala te na vie na yo olingi komba continue poza eloko osala te na Congo. C'est ça le problème. Olingi biso tout tozala na sima na yo parce que yo lokolo tangi te olingi so tozala bongo. Esika nyonso bakongole bakosangana nga na kozala mais esika eso kozala nga na kozala te parce que nazobanga ba poison nakufa lobi na poison. Il est très dangereux. Aya asala 4-5 vidéos na beteka moko asali 3 nga asali ka moko na asale sous vidéo te, ça je vous le promets. Bon moi na nga na asala sous vidéo te mais mukolo asala na ndaku na ye mukolo asala vidéo na asala na ndaku na ye ala promettre bino bandeko barobo sepelite na ton na ngai na accent à utiliser, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Bolimbi sanga, à un moment donné, il faut qu'on y a koloba, qu'on tient le point, makamnenge zali. Vraiment bolimbi sa, ezaki ya liboso, pe ya suka. Ingeta, tokozala ini toujours na komba oyo. Tokokutana na bandeko bazana bolingo ya solo ya komba ba infiltrer ba senzi ba kolabo batamatolo mutu lokola eso totie musika ingeta merci beaucoup toza ensemble ingeta